Yebela vitesse ya G. Yebela vitesse ya G. Bulukutu te ye na Congo Swiss TV. Bulukutu, ça c'est du bio. Elingi kolakisa ke Congo Swiss TV c'est du bio. Kuna toliaka ya ba chambre froide te. Vraie information c'est Congo Swiss TV. Bulukutu e yoka solo ya Congo Swiss TV. Tsunga e. Bana kini, bana poto, wapi wapi partout bisika bozali, vraiment site na bino yango oyo. Site mwa, site ya malonga Congo Swiss TV. Moko te ekokani na yango. Donc mutu nyonso koto koyoka masolo ya kitoko, okolanda masolo ya kitoko, ba émission ya kitoko ya bino yango oyo. Donc mususu eza te. Donc bokosanti bilengi na yango, bokodécouvrir masolo ebele, bokomona makambo ebele, donc esepelisa bino, elongola bino mwa basusi banini. Donc site na bino yango oyo. Boyoki yango, hein? Bisous, bisous. Bisous, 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 bisous. Oui, bana poto, bana bipai nyonso ezwami bino bolanda biso. Vraiment, bozape zape te, bolanda kaka Congo Suisse TV. Yango nde pene eza na masolo ya malonga, eza na makambo pene ya malonga, nakanisi bozala décidé. Hein? Congo Suisse TV, hein? Congo Suisse TV. Nagangi bafwe! Eh, yo ngombi yo muntu. Merci beaucoup, aimables téléspectateurs des Congo Suisse Télévision. Dans le cadre de cette émission Carrefour des étoiles, je suis comblé de joie de vous présenter cette très belle émission. Nous sommes là à la commune de Kalamu, précisément au quartier Yolo Sud. Laissez-moi vous dire que Toza awa na terrasse topé bar et artiste et comédienne Thérésia Oboebia Kenda Sango. Lelo ezali, je crois, avant-dernière réunion, il y a plateforme oyo esangisaka ba artistes et comédiens tokanisa, eza dirigé par JP Massamba. Toyebi te soki baye kosala nini, mais biso mwa na cadre ya koinformer bino, tomoni présence ya ba superstar na biso na domaine ya cinéma. Papa Koba aza, Thérèse aza, Bijou Lovit aza, le vieux Moselo aza, Papa Nkema aza, ils sont tellement nombreux. C'est pourquoi lokwa tolobaka ke télévision eza nango radio te. Je vais vous laisser de suivre ce moment de la réunion, tout ce qui va se passer. Et quant à moi, j'ai dédié un très bon moment à celui que j'appelle les Foules et Big Boss, mon papa, Maître John de Switzerland, l'amour personnel et privé de son Altesse royale, Maman Micha Micha Micheline. J'ai dédié encore ces moments à celui que j'appelle l'homme de Dieu, le prophète Guimata Siloé. Suivez et retrouvons-nous juste après. Moko nalingi natuna, eza na mwa dehors ya makambo na biso ya 5 ans. Elingaki natuna boye: soki artiste akufi eke aza membre ya Tokanisa te, Tokanisa ekosunga famille wana na nini? Ndeko na biso Mayindu akufi, Tokanisa tobeteli yango sete te, po peut-être po azalaki membre te, mais lokola aza artiste ya mboka na biso oyo mpe tokanisa bandeko bakufa, apport na biso vraiment ekozala nini na famille wana mpe na groupe wana? Bandeko, ta tozosala bapele, napesi kelongo, tosali bapele, bandeko bakufa avant natangaki nkombo awa. Ntango bazobenga bino boya bosadere na bastation mingi, balingaka yango te. Moni complication mpasi evanda, eza lokola toza na ndako, bana na yo moko bana nzala, parce que mwana mpe ya voisin na nzala, oprivilégie nani? Je crois mwana na ndako, mais kotala soki mwana atondi nde okopesa lipa na voisin. C'est-à-dire bato baza baprivilégie, eza bana Tokanisa. Par exemple, ozwi par exemple membre na bino akufi, admettons membre akufi, toza obligé, faut toza impliqué na organisation ya matanga membre oyo. Tokoyebisa bango ke non, aza membre na biso, ndenge prouvé afuta bacotisation mensuelle, kombo na ye yo, aza na niongo te, apesaka bambongo na ye. Mais toza obligé, la fondation avec le chef, badébloquer mbongo mpo balona ndeko na honneur. Moto aza membre te, tokos'impliquer na ndenge baningi baosala organisation. Biso la fondation tokoya soki tosomi bango eza ndenge nini. Babi no, faut kosala cotisation par exemple par plateforme mpe par artiste. Biso tokolobela mpe papa Maindo awa, biso se tokosala ok, c'est bon, tomoni cotisation na biso yango, tosali enveloppe, bokotikela baki de droit. Eza ba deux cas différents, mais mwana membre. Eza différent na non mona membre. Tokoya koassiste programme ndenge opesama na sens mpo baplateforme eza ebele bokoki mpo koassiste, mais soki mwana membre nde akei, wana eza autrement par rapport ya non mwana membre. Néanmoins, bandeko bakenda avant biso, yango mo tobisaka tokanisa bakenda avant biso. Ntango tocréaka nano plateforme oyo te, toza obligé, reconnaissant, tosunga bango, po soki bango baye bazalaki mpe ntango oyo balingaki mpe basadere. Vous voyez deux choses différentes, mais ntango baza nanu te, totali bango, mais oyo toza nanu en vie, il faut tokanisa bango. Theresia, toza en vie, il faut tokanisa bango. Ocomprendre na sens wana. Sikoyo oyebisanga ta tozosala libela lelo, tozobengaka bandeko boya, ekozala te. Néanmoins, ndeko na biso tozalaka na studio akufaka, mama oyo akufisa, ntango ye akei, tozalaki obligé tokanisa. Tokenda kotala ngai yango na ngaba wana, topare ti batiaki na salle, balelaki awa na place, toye na salle wana, tosalaki jeu de fleur et puis mwana mwana esandelaka kuna geste na biso opesi osali yango mpo aza mwana membre. Oyaka réunion, tokotisaka te question mosusu, koyamba koasiste ke mwana membre soki osadere, il faut protéger ata social mpona compris na mwa 10 $ na nga, donc 15 $ na ngai yango oyo eza bacotisation. C'est un peu ça. Tosadere te, tozwa problème ndenge mwana mwasi moko azalaka, mama mama akufi, abenga mbango, tokoya, me bongo te biso. Mais soki oza ata artiste ya monene, oyebana, oui, mais soki oza tokanisa te ata bajournaliste, faut ordre ezala. Ntango tobengaka bajournaliste, omonaka tozalaka mingi ete nakobakelo bafololo, tozalaka na Junior Moloabo, topesa ye charge wana: zwa bandeko na bosala mwa plateforme, bokutana mpo toboya désordre na salle. Okomona moto avandi boye en plein cérémonie, akosala moto interview te. Moto oza na live jour wana, po bakotia, bayebi nde bakotelemisa bacaméra na bango po bakosala live, parce que yo na live, bato oyo okatisaka banzela, ata yo moko, ata match ya RTNC balasaka na jour, ezalaka bongo te. Mwa ordre ezala, bandeko basala commission na bango. Junior aza wana, abengi bango, soki bachef bapesa babadge, soki mwana nini bakosala, bayebi ke baza 10 autant, faut toidentifie bango mpona bacérémonie. Pareil, bokoza mpe infiltré, boyebi te, moto mosusu bakoti na ye, alukaka moto apoliste na porte, ezali journaliste, chaîne boye, chaîne boye, chaîne boye, akate problème mpo tolandela bato wana. C'est un peu ça. Faut mwa ordre ezala neti bino bato basite ndenge olobi, mais omona babengi bino boye, bokoya te. Mais jour J, bato baye ebele na stade, bayaki année passée, bolinga peut-être boza 30 personnes, bokota, bovanda place nini? Donc c'est un peu ça. Mwa ordre faut ezala. Bachef bazali awa, bakoidentifie bango, commission na bango ezali, bayokani na baeki, bayokani na bajunior, bayebi ke non, bajournaliste oyo bakoya kuna bazali 10, liste esalami, badge esalami, ordre ekopesama. Soki batelemisi bino na coin oyo, bokozwa na coin oyo bato sans mpe ba one man, ba shooting ekosalama, photo shooting. Sikoyo yo kotema nini na entrée ya porte wana, tapis ekozala, bazokanga bafoto, yo mwa ordre eza na sens wana. Oui, papa Nganche. Nga banda avant corps ebima ti jour tokendaki na corps intérieur, asalaka koka kosala enveloppe oyo amonani nango, apesaki koto wana baprésident, napesi yo merci na tokanisa mobimba. Deuxièmement, nalingaki naloba par rapport ya ndenge toyaka na tokanisa. Nga mpe nakanisaki eloko wana ya biso baartiste, toa mwana baorgueil, bolimbisaka mpona terme. Omona ntango toyaka, motu mosusu oka ah, nga nse bino ya tokanisa moko, omona masamba nani elobamaka na ngai ya bamasamba, aza le président de tous les présidents, mpo songa yaka mpe esobe, mais nakutanaka mpa masamba, nayaka mpa muyombe oyo, tokutanaka mpa masamba, nayaka mpa papa Nkoba, tokutana, c'est-à-dire aza président de tous les présidents na baprésident so mpe bakozala tokanisa. Alors président, eloko nini tokoloba, nangi na suggéré boye: si ya moyen tokanisa, eske nayebi te sono baréunion na ezali komonana te par rapport aproblème ezalaki nango, olobelaki yango, tokozalaka na, tokoloba ni carte nde tozala na carte d'artiste, mais carte ya moto aza na carte na ye, mais ya tokanisa, ya membre ya tokanisa ekozalaka te. Nayebi te, ezalaka idée nazalaki nango, parce que eza motu to ayebaki kaka ke mokolo wana nabengaki wa présent, 2 jours ou 3 jours passé, nabengaki mpona tuna makambo mayindu, ezalaki vers ba 5 heures, ebisanaki ke azalaka te na tokanisa. Mais esalaki nga mpasi, parce que okutana ndeko boye, olobi na tozala kuna na tokanisa, amona ondie mo eloko mo boye kaka. Donc bato mo bato bakozala bango te, mais tant problème ekweyaka, bomona balobi na motu moko ke il faut mpe to assiste ndeko, esalaka mpe mwa mpasi par rapport bandeko bakufa avant tokanisa. Na bandeko baza en vie ntango tokanisa eza me baosabote. Donc nalingaka na epingle mpona point wana. So atia bongo étudiant na modele mosusu wana eza carte etikali ya faut koidentifie bato oyo bokopesa bango bacarte. Carte okopesaka n'importe qui te, opesi ka carte aokonfie carte na biso lo peut-être abandi eyaka tondo ya bato ba plein ti libanda ba 100 et quelque. Napesaki ndakisa mosusu bayaki mpona baconflit quelconque, bato mosusu bayaki na baconflit. Nga nayokanaki ngani te, lokaki nga naza na bakoya te. Osalaka chef, osala na awa bato baza ya biso atoka tomonaka keno kinganda ya kinganda ya casting ebandi. Mama Theresia obanda ya mokolo nini? Opesi nga na liste te, botya bana oyo bazala, botya baoyo bazala. C'est ça oyo tokosala yango mpe tokopesa d'ici là. Toyeba tia bato biso tokopesa carte, tokosala mpe kaka appel, tobenga no normal. Bacarte eza déjà disponible, ya carte oyo ya biométrie wana eza disponible ya tous les mois na membre oyo aza adhérent. Bato mosusu aopesa bacarte, mais so otuni, aza nene mikanda te. Nayebi bilo baplateforme ebele yali awa epesi bacarte, apesi bato bacarte, mais baata na mokanda moko te. Mais yo oza na mokanda te, osala carte sur quelle base? Po biso akosoka boyekola na statut, toza ba F92, toza na personnalité juridique, toza na badocument nyonso ya ministère, tosafile na baministère ebele, genre famille, social, ministère ya culture et art. Bayebi tokanisa soki oke kuna pa mama Astrid, otuni, oyebi oke na baministère, toke na même ya travail, bayebi biso po topesi eloko na biso valeur. Mpona eloko so olingi baba, so olingi mwasi na yo, nalingi Therese, so otalanga mpo soki bagite napesi biloko ozala nango mposa yango. Tobaka bongo, tokanisa kotala masamba te. Ngambo tofingi ngai loka Nzambe aza na sepela nanga mpo nayebika te. Totikali de na baTherese, tokobundaka, bagénéral bazali, tokokende. Bato oyo baya nsima bacomprendre idéologie, bakoya. Toza bakoba yaka nyonso, ata uti Brazzaville, ayebi biso eloko te, mais mona azalaka toujours na biso. Ozomona na sens wana. Donc tozalaka bolingo, fe bolingo yaka te. Fo bozela nga so na voyage, ndeko abeli, akufeli obe ndeko abeli, abokende te, batiaka. Mais soko oleki, otalita ndeko, ekofortifie lisusu. C'est ça l'amour. Po devise na biso eza bolingo. Nanga mono apesi biso mwana alikila amour wana. Tozala tozokanisa nga ata mama poso oza wapi, obengika tozala so ozaka na bisasa na koya. Ndeko na biso ozaka matanga awa, kolela baza na entrain de revoir Kinshasa, koya bisisa kolala wana bolingo. Tokendaki na bango na Congo Central, bango na délégation okendaki na Kasangulu, komba bata Kasangulu na balabala principal oyo kitela lisusu mpe kwanga. Ndeko nazobela na espoir. Bazokoencourage bainitiative ya yo ozomona moke parce que moni oyo passe à un pas oyo biloko tosala eza biso tokosala, tozosala yango, tozala beni ano. Nga nayebi ke mabala ekosalama awa, tozobala. Matondo, yoka son son son. C'est un peu ça. Bon, je pense que celui qui se sent capable ya kozwa, akende mpe koaffiche côté na bango. Peut toujours nous voir tant tozoclôturer réunion awa. Et puis bamembre oyo bosadera mpe nanu te, soki oza prêt ya kosala yango après réunion, oza nango sur place. Ba t-shirt, n'oubliez pas, marche ekomi pembeni. Ba t-shirt ezali na bakepi 10 $, oza na t-shirt, 100 000 oza na kepi. Et puis ça te donne droit na consommation na départ ya marche 10 $. On dirait na pesi so nini, non? CG, molongo sori, molongo tout na français na bino ya littérature, c'est-à-dire tolimbola afuzo ya bilingue. Bosoutenir baveuve oyo orphelin, tosengi bo tosengaka polo na kola, tolati polo wana de part oza. Merci beaucoup, aimables téléspectateurs, très chers internautes. Comme je vous avais dit que nous sommes là à la réunion des artistes, je suis là avec l'artiste et comédien Papa Koba. Papa Koba et Otomoni Awa. Papa Koba, Mbote. Mbote, papa. Bonne santé, pe mes condoléances. Ouais, santé ça bien, merci. Nalingi nalobaka ndenge papa apesinga mes condoléances, toza na ya matanga ya ndeko akufi. Oyo azalaki na groupe ya évangéliste. Donc toza na mawa quoi. Papa Koba, tomoni yo awa na réunion ya Tokanisa, oza membre ou bien oza invité kaka? Oh, nga naza mpenza mwana Tokanisa. Donc Papa Koba aza mwana Tokanisa, naza invité te. Oyo eza mpo na baartiste, basali yango mpo na baartiste, baartiste nyonso ya mboka na biso. Ngai naza nani? Naza artiste, naza membre. Mais tomona babilongo mosusu ya génération oyo bakenda sango baoyaka te, c'est comme s'il y a trop de jeunes, eza diani bamécontent. Eza bajeune te, moselo ya mwana moke te, moselo eza mokolo. Toza na bamama wana, toza na bateresa, toza na bato ebele, toza na basephora. Sephora mpe aza moto akala ti. Donc toza na mwa bato ebele, toza na bandeko na biso awa. Donc eponi mutu te, motema mutu. Yango président alobi kuna, motema mutu. Soki okoya yo moko, soki okoya mpe te yo moko. Donc toza biso nyonso baartiste, donc biso nyonso bakoleke, oyo nyonso bakoleke na biso, ezala bana mike, ezala bana, baza bakoleke na biso. Papa Maindu aza esu na bomoi te. Est ce que okozala na mwa témoignage par rapport ya liwa Papa Maindu ntango azalaki vivant? Ouais, moko mosusu témoignage na nakozala témoignage ata mibale, hein. Ya liboso, asalaka mutuka na ngai, amoni kare na ngai esika moko ebeba, abinanga: "Papa Koba, awa na obeta mpena tol bien." Yo beta tol awa, Papa Koba, oyo na osala yango eloko moko pamba. Namoni yango mpe asala. Ya mibale, sikoyo abona olinga banzemba katolike. Soki ngai nazoyemba banzemba katolike, donc nakoyembela neti: "Oh, mawa ndeko, mawa ndeko na biso ye, mawa ndeko, mawa ndeko na biso ye, e Nzambe Tata oyamba." Donc ya bana olinga, soki nayemba banzemba katolike, azosekaka ngai: "Ah, vieux, yo ya danse, yo yembaka banzemba katolike ndenge nini?" Donc nayembeli ye nzembo wana: "Ndeko lelo akei epai ya Nzambe, mboka ya esengo, ndeko lelo akei, ndeko ake." Donc natie banzembo oyo mpena ye abanda koyebisanga, abanda kolinga mpe. Est ce que moi condoléance na mwasi na bana na famille na ye? Donc nakopesa na baartiste na mwasi na famille, napesa bango mes condoléances, mpo oyo akufi aza petit moko abanda kotravaille mpe bien, azali garçon moko na bana kosepela ndenge abanda kojouer, abanda kojouer mpena. Ata kutu madame na nga abengi nga na poto: "Ah, Papa Mayinde mpe akufi." Nga bien, abanda koyeba ye te, mais ntango expliquer ye, aye comprendre bien, abanda kojouer bien. Donc bames condoléances kaka na bafamille nyonso, baartiste comédien na bafamille na ye. Donc napesi kaka mes condoléances. Merci beaucoup, amis internautes. Nous poursuivons avec les interviews. Nous sommes là avec le secrétaire général ya Tokanisa, Serge Pasteur Patron. J'espère que boyebi figure oyo. CG, salut, mes condoléances. Merci à vous également, mon frère, parce qu'on est tous des artistes, même bino ba chroniqueur, oyo bolinga biso, oyo bobimisaka bilongi na biso na téléviseur par rapport à bébé émission, par rapport à makambo nyonso oyo bosalelaka biso. Cela prouve à suffisance que vous nous accompagnez de partout. Même lelo, toye réunion avant manifestation oyo toza nango le 15 juillet awa na terrain Kankar, oyo todénommé yango "Soutenons le veuve et orphelin des artistes et comédiens décédés". Donc bino mpe boza wana. Merci beaucoup, salut et à vous également. Secrétaire général, toyebi te réunion oyo eza dernière réunion ou bien avant dernière réunion pour la manifestation le 15? Eza dernière réunion pour la manifestation ya le 15. Donc le 15 juillet, bato nyonso balingaka baartiste comédien, oyo balingaka peut-être vieux Doudou, balingaka Tatuka Lombo, balingaka Visa, balingaka, hein, bato nyonso oyo bandaki kosala théâtre, kosepelisa bango de loin. Peut-être lelo oza na CD na ye moko, otikala nango na ndako na ye, ozalaka: "Ah, noko nalelaka ye forme akenda." Kanisa bana na ye, kanisa mwasi na ye, kanisa baye ya ye oyo batikala sans soutien, parce que mosala oyo tosalaka, le soutien ne vient que ntango toa vivant, mais une fois dans la terre, le soutien n'arrive pas. Bokanisa même ata na chemise, même ata na pantalon, même ata na sucre, même ata na liputa oyo okanisi. Vous aurez à appeler les numéros de JP Massamba, qui est le coordonnateur, l'initiateur. Il y a opération oyo pe initiateur, il y a fondation Tokanisa. Mais ces jeux au menu, qu'est-ce qui est prévu au juste pour cet grand événement oyo bozo préparé? Oui, ce qui est prévu au menu, c'est d'abord l'adoration. Nous allons adorer Dieu. Nous allons remercier Dieu pour nos amis décédés. Deuxièmement, Nous allons récolter des biens. Nous allons récolter des biens pour topesa yango na baacquis de droit, donc baveuve na baorphelin. Yango nalobi na bato nyonso oyo aza na, oza na peut-être chemise, pantalon ya kala te, mpo orphelin bapesaka eloko ya kala te. Pantalon, chemise, liputa ya kitoko, super wax hollandais, tinda lipapa, sapatu, eloko nyonso ya malonga, tinda, pour que ntango tokorécolte yango le 28 juillet nde tokoremettre bango biloko wana au su et au vu de tous. Troisièmement, les ballets Tokanissa. Il y aura de one-man show qui vont intervenir. Les ballets Tokanissa et Kobeta, ainsi que nyonso oyo ekolandama na nsima. Tokosala mpe en live, bakomona en live nzembo na biso toyemba Tokanisa. Donc bakomona yango mpe en live. Aujourd'hui, le monde des artistes est en deuil. Vous avez perdu l'un de vous, Papa Maïndou. Est-ce que vous avez quelque chose qui est prévu par rapport aux plateformes Tokanissa pour cet obsèque? Voilà, jusque-là, nous ne nous sommes pas encore réunis pour penser à quelque chose. Mais les comédiens, de leur côté, se réunissent. Les comédiens eux-mêmes, sans la fondation Tokanissa. Donc, les comédiens se réunissent. On aura une réunion demain lundi aux places Le Prophète. Donc c'est là où va se tenir la réunion pour kotala comment est-ce qu'on va honorer la mémoire de notre confrère Maïndou. Ouais, c'est un peu ça. Merci beaucoup, amis internautes. Nous poursuivons avec les interviews. Je suis là avec mon collègue, mon confrère au nom de Cyprem Gogan, Cyprem Mbote. Napesi maître John Mbote sika otala biso Gogan yo moto alekaka bango tout, oleka bapasteur, patron, aleka bato tout oyo baleki awa. Cyprem osegisi nga. Cyprem, tomoni na réunion Tokanisa, moi un mot, parce que le monde des artistes est aussi en deuil. Papa Maïndo aza lisusu te, atiki biso, toyebi te, est-ce que tu as parlé par rapport à ça? So nga azalaka nde hypocrite te. Ma papa Maïndo nabaki naolobela yango nga nalinga hypocrisie te. Bato bosala réunion lelo papa Maïndo, c'est parce que nde tobaka kufi bosala réunion ebosenga 30 $ par rapport à quoi? Akufi, asala na Bralima, Bralima ekunda ye. So nga mpe 30 $, 30 $ abeta na franc 48 000 francs congolais, ça c'est blague avec des gens, vous comprendre? Donc papa Mayindo akufi, tokolela ye, mais botika bamonta bokotiaka wana. Mais balobi ke baartiste basalaka auto prise en charge, donc bosangisi ba 30 $, 30 $, yango nde permettre beaucoup. Totiaka bambongo na matanga masika natanda nayebaka nga asala 15 $ badge, mais namelaka ata mai te. Mayindo akufi, alosala na Bralima ene boye bake Bralima ekunda Mayindu no ya liboso, ebiso bate tokunda Mayindu. Mais mboka eza na mwa bulu yeke, totala mpe te ya mboka. 30 $, c'est trop. Et puis banani baorganize yango? Bango mo bato na bango ya groupe évangélique. Masumu alobi nini? Elomba alobi nini? Balule balobi nini? Po toya mpe na NTP okoprendre NTP state olobi nini par rapport à Mayindu? Okoprendre ngai alingaka sentiment te, alingaka makambo oyo ezali. Donc awa naza awa, tokanisa na moko ya bamama mpo tokanisa. Donc seke elakisaki baartiste bacontribue na bango te, yo mpo otia na olar te. Tokocontribue bambongo, mais babongisa ngo na mwa bien. Alobaki 30 $, c'est trop, parce que 48 000 francs congolais eza ebele na mama Mayindu. Akufi na konza ya Bralima, Bralima ekunda ye. Monsieur Godé Mabata aza publie ye makambo wana teke adirige réunion. Papa Masumu alobi nini? Elomba alobi nini? Parce que bango nde bakolo théâtre oyo badirigeaka biso. Godé Mabata azali président ya groupe évangélique, aorganize réunion, mais Masumu sikoyo alobi nini? Suite nango problème yango wana toboyi. Topesi ya Godé Mabata, topesi ya Masumu. Okoprendre Godé akeluka bamasumu basobe bande bakosala, mpo comme d'habitude topesaka kaka kuna ape tozala tokanisa ape bakoorganize te. Omoni ke ekoma opesi awa, opesi a te, basangana, basola, babimisa moto. So atie 30 $ mpona tous les organisation ya programme te. So taki no organisation oyo ape 30, oyo nape 2, oyo nape 5, papa to baparent to babos te, eza faux. Merci beaucoup. On était là avec Cyprem Gogan, Cyprem Boaka. Mère à Gogan. Anuarite Gemena, mère à Gogan. Na Herman Kassongo, boss na. Yo yo tobwaki. Na pesi mbote. Mais boss na, il faut boire. Herman Kassongo, l'artiste depuis Canada, motema ya Bunel Bilama, Mama Aboupia, na bwaki Alifi Wivine, mère sociale, Banque mondiale, les exemple à suivre. Na bwaki Serge, pasteur patron, etali ote. Ati bilamba mikolo ya sika alata makasi fe oyo zoyoko bakwire banini. Patron abeti bablouson. Azobeta fort fe Serge, donc ati bilamba sika. Akolata makasi. Mais babi baartiste kaka basi na poto nde baosala bino. Te, bokosi. Fe sèche, nayebi ye, nayebi fe oyo banda kala debrouillaka, ata bien na palais na ye. Yo leki ye madebrouilla, yo leki ye. Koleke wana ezali par rapport na tumboli fe na nga, banda bafe biso lokudu na koleke bongo te. Mais na makambo aleki yo. Obi vieux aleki ngai na expérience mpo nakutaki ye na boulot, aleki ngai na expérience. Gogan, yo opesaka makambo na makambo, aleki yo to te? Polémique, naleki pasteur na makambo, nasepeli soka. Merci beaucoup, amis internautes. Nous sommes là avec l'artiste Lianzi. Babi ye moto ya vérité polele polele. Babi 30 $ ya contribution Maindu, ça fait débat. Yo lobi nini par rapport à contribution? Nalingaka na banda naono likolo ye moko Junior, coach na bango. Balobi coach ya bajournaliste nyonso internet, onga koni phrase, onga koni crise, onga koni diangendo, onga koni nini, Junior ye capitaine na bino, ye coach na bino. Ata yo Gogano boya nde coach na bino, mpo ye moto akokoche bino mikolo vitesse ya mopanzi na ye. Babi soki oleki na Congo Suisse te, seke bayebi te. Anga Congo Suisse, anga Congo Suisse, munu ye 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 tutu, twendele nzela motie Congo Suisse, tokokende nzela moko na Congo Suisse. Balobi 30 $ ya papa Maindu tokopesa te. Ah, bopesa te mpo ani moninga na bino? Tokopesa te mpo anini? Mpo ye moko gouverneur ya ville ya Kinshasa, papa André Kimbuta, abengaki kuna, apesi 3500 $. Ya solo? Siko otalaka 3500. Siko ngai siko Lianzo, moto pamba, fumu toto, nazanga na nga mbongo oyo bato ya poto batalaka na bango nga lisusu te. Mais babi quand même les gouffres 3500 wana mpo na nécropole, cimetière na corbillard na cercueil. Nayebi si yo papa Mayindo abande kosala na Bralima, oyebi ete azalaki chauffeur, zalaka yando osala na Bralima. Et puis en tout cas ye moko boye fo kondimaka mpe bagouverneur ya baville na biso yango. En tout cas yango naopesaka merci na mama bana ebele, mama Olive Lembe. Vraiment mama wana, soki bacomédie bazwi likambo, azotika te. Tala kaka gouverneur aye apesi 3500, mais dossier eza nano en cours mpo mama Olive nano alobi te, comprendre? Malgré babiso nano tolia biso bambongo ya mama Olive te, mais nanu esili te, dossier eza en cours mpo akopesa mbongo mpo na kokunda papa Mayindo. Donc makambo eza. Merci beaucoup, amis internautes. On était là avec l'artiste Lianzi. Papa Maindu, mutu moko oyo aza cher, oyo azolela papa Maindu, hein? Azolela papa Maindu na mboka mikili kuna. Nabosani te Alpha Maja azolela papa Maindu. Pourquoi pas nabosana so nazotala boye Durant Makaya, papa Nardi, nabosana te bato ya States kuna, nazomona Tiala Kadima, bango nyonso bazolela papa Mayindo. Et puis awa to wana tokanisa, tokanisa babi makambo eza nde na tokanisa. Balobi toza awa na terrain kankare, ekoyinda mabe, place bacomédie bakodéchaîner, place bacomédie bakopesa baoyo oyo baza nango. Nga na koya na valise na nga bilamba mpo topesa baorphelin. Donc sadi babiloko nono nalata te, banda euta, banda bakabelanga euta poto, nono nalata yango te. Merci beaucoup, amis internautes. Là, j'ai fait clin d'œil à Adrien Chamoto, maître Beba Zibeba, ya Adrien, ya Adrien naozelaka jeudi, oyebisa nga makambo eza nde jeudi, donc nazozela kaka. Merci aussi à Kulutu Magela, grand merci à toi, celui que j'appelle mon ami personnel de tous les temps, de tous les jours. Il s'appelle frère Alex Kalusha Moyembi Nankolo. Et aussi, merci à toi Eldu Jengombo, restez branchés. Nous poursuivons les interviews. Je suis là avec l'artiste et comédienne Sephora. Sephora, namo loko eza mbali boso na mono na réunion tokanisa. Mbali boso te. Tokanisa eza ya biso te. Tokanisa eza nga, eza yo. Ngona oyaka mbali boso po ina yaka yaka nanga. Réunion lelo ya motuya nini oyo retenir? Oyo ya motuya nga na retenir eza kaka contribution mpo marche na biso eleka bien, feti na biso mpe eleka bien, mpo toza na mpona kosungana, tosungana ndenge toza na bomoi, tosunga mpe bafamille ya bandeko na biso oyo batika biso. Mais Sephora, aujourd'hui, monde ya artiste baza na deuil, papa Maindo azali soute, nayebi te na part na bino tokanisa bolobeli nini et puis bozo préparer ni par rapport ya liwa ya papa Maindo. Eza pasi donc Maindo, paix à ton âme. Yango tomonaka, l'homme n'est pas le maître de son souffle. La mort est naturelle et puis c'est pour tout le monde. Donc Nzambe mpenza aconsoler famille wana, aconsoler biso mpe famille artistique mpo tozalaki na ye. Donc toperdre élément, hein. Mais on est ensemble, tokocontribue. Moralement. Contribution baobi 30 $ si opesi. Tocontribue moralement. Bamisu baboyi opesa ba 30 $, yo esi opesi. Et puis financièrement, yaya, boso opesi. Ah yaya, est ce que soki opesi na gauche, faut na droite eyeba? Surtout yo ke femme d'affaires. Te, mpo na kosunga na oki femme d'affaires te, tosungaka au nom de l'amour, mpo oyo ezango yo mbila eteyelaka moto nyonso. Merci beaucoup. On était là avec l'artiste et comédienne Sephora. Le temps pour na biso, to poursuivre kana ba interview. Restez branchés. Merci beaucoup, amis internautes. J'espère que vous avez remarqué que nous sommes arrivés à la fin. Je suis là avec mon aîné, mon vieux, papa Monselou Yadona. Papa Monselou, Mbote. Mbote. Bonne santé. Santé za pepele. Papa Monselou, tomoni na réunion ya Tokanisa. Bo ezalaki vraiment réunion ya nini lelo bosanganaki? Bo eza réunion pene ya makambo na biso, toprépare bamakambo na biso ya 5 ans na biso ya Tokanisa. Le 15 oyo tozali na adoration moko ya monene epai ya ndeko na biso pasteur Jean Paul Mayata, akosala yango, ekozala na terrain ya Ekankar. Yango omoni biso bamembre baartiste nyonso ya Tokanisa toza koprépare nini wana ya le 15, oyo ezali lokola dernière séance oyo ya lelo mpona makambo ya le 15, ya le 14. Mais on a comme l'impression botikali kofrôler te, parce que boza na deuil. Makambo ya Mayindu bosala ndenge nini? Te, makambo ya Mayindu mpe ezali makambo na ye nyonso tosololaki yango, problème eza te. Mayindu, corps na ye eyaki lobi, eutaki kozwa yango, eutaki Bakongo lobi, totiaki yango na morgue ya Cinquantenaire. À partir ya lobi lundi lisusu tokosala lisusu mabongisi mosusu mpo toprépare, topesa jour oyo tokobimisa corps entre vendredi, soki Nzambe akosunga, tokobimisa yango vendredi, tokundi samedi. Affaire à 30 $, bato baboyi. Bamisusu tosala bainterview, bababi 30 $ contribution eza ebele, baopesa ba 30 $ te. Il paraît gouverneur André Kimbuta apesi 3500 $. Eyo avis na oyo eza nini? Bon, omoni, gouverneur bien sûr aza papa na biso, apesi ti alobaki akopesa, abengisaki bandeko mosusu bake lelo epai na ye mpo bakende kozwa yango. Omoni, eza lokola tolobake mbongo ya nyongo batielaka yango mai ya fufu te, mpo kotia mai ya fufu oyebi te nakozwa mbongo ya nyongo oke kuna mpe eraté. Totala nanu wana te, totala nanu oyo ya biso baartiste comédien oyo tobongisi comme ça, ntango wana ekoya, yango nde motu ekopole makambo nyonso oyo tokosala. 30 $ wana baloba eza mabe te, eza mpe bien te. Na sens nini? Mpo soki totali conjoncture ya lelo oyo, bana bato ebele bazolela likambo ya 30 $ wana. Bien sûr, oyo akozala nango eza te obligation tooblige motu nyonso. Oyo akozala nango apesi, oyo amonaka mwa moke aza nango atie, eza kaka pourvu mpo tokunda ndeko na biso. Eza te lokola babi kaka 30 $, oyo ngai naza na 30 $ te, nakopesa eloko te. Mabe eza lokola mbila, mbila etelaka na côté nyonso. Lelo eteli côté oyo, lobi ekotela côté oyo. Eza likambo ekwei ya ndeko na biso, to néglige yango te, faut totia yango maboko. Merci beaucoup. On était là avec Papa Moselou, Tozoko Bakara na ba interview. Je suis là aussi avec lui, c'est mon ami. Lui, c'est mon ami. Nayebi te na présenté ndenge nini. C'est mon ami, mon collègue, mon confrère. Donc c'est ma famille, le plus que tout. Il s'appelle Ekibumba, les cordons, il y a EHP Media, je salue les boss, il y a EHP Media, cordon Eki, aoza na po ya artiste, toza na po ya journaliste. Non, je suis artiste, je suis ici comme un artiste comédien congolais. Tomoni yo na réunion ya Tokanisa. Au juste, réunion ezalaki nini mpe bolobeli nini au juste? Non, réunion ya lelo eza réunion moko stratégique mpona kopréparer journée ya le 15, journée oyo tozala na activité moko na Yolo awa. Pasteur Jean-Paul Mayata, pasteur de la foi, akozala wana mpona koprêcher et puis kosala badon oyo tokoservir nango baorphelin ya baartiste comédien décédé. Voilà, donc et puis baorphelin mosusu oyo tokutana na bango. Mais journée ya le 15 eza nde journée oyo cérémonie wana esalema. Eloko na yo nyonso toza nango na ndako, mbongo, biloko, bilamba, nini, saki ya loso, ya sukali, toye kodepose yango wana. Biso nyonso tuna baye nyonso to bakoaccompagne biso. Ata so oza na mikili ya Poto, omoni ke eza initiative ya malamu, okoki kosala geste, eza mpe mabe te. Voilà, yango wana nde ezalaki stratégie, donc réunion moko stratégique mpo na ka wana. Ekibumba, le monde des artistes en deuil pour na papa Maindu. Bato bazobo ya 30 $ balobi eleki ebele. Avis na yo eza nini? Parce que babi il paraîtrait gouv apesi 3500 $. Non, bon, gouverneur akopesa 3500 $, mais biso moko nao toza baartiste. Ntango toza baartiste, moko akufi, eza lokwa nzoto ya mutu, mosapi ezoki, mpasi esuka kaka na mosapi te, eozala na motema, eozala par-ci par-là na kati ya nzoto. Donc nzoto nyonso to ezala na douleur. Donc toza na mpasi, ndeko na biso akufi. 35 $, oui, koyoka koloba ekozala mbongo ebele, mais soki totali na valeur ya ndeko na biso mpe na bolingo ya bondeko, 35 $ mpe ekozala nango mpe ebele te. Bon, omoni, ntango bakataka montant, bakataka montant balimite te. Motu mosusu akozala ne mpe na plus, akotia 100 $, akotia 500 $, akotia 1000 $. Mosusu mpe akozala oyo nyonso tu ye azwi eza 10 $, akotia, eza na nini te. Vous savez, na kati ya Bible ezalaki na passage, ezalaki na place moko na synagogue, bato batie offrande na baorgueil, bao batiaki mpe ebele ebele, mais mwasi oyo apesaki pièce na ye moko wana, lokola apesaki yango avec tout son cœur, ezalaki oyo emonanaki na miso ya Nzambe. Voilà, donc totala prix nango te, totala limite wana te. So oza na plus, okoki kotia, so mpe oza na moins, okoki kotia. C'est un peu ça, papa. Merci beaucoup. Toza vraiment na mpasi mingi. Papa Maindu aza oyo tozalaki na ye. Personnellement, na travaille na papa Maindu, tosali na ye mwa bamakambo ebele. Asala mpe na film na nga moko oyo producteur moko asala nango baaventure na nkombo ya Manu Luvaka. Na regretaka ti lelo nabebisa mbongo na nga. Manu Luvaka abebiselanga film, atia yango na coussin na ye, alalela na yango. Donc vraiment mbongo na nga mpasi. Tosalaka yango na papa Maindu, na joue sa papa Maindu docteur. Papa Maindu atravailla bapièce ebele comme domestique, mais nga na joue sa ye docteur na film wana, aincarna yango. Tozalaka na Junior Lusaulu, tozalaka na Nadine oyo azali pa ya papa Masumu, tozali vraiment na mwa baartiste ebele totravailla na ye. Azali mpe na moto azali pembeni na ngai. Vraiment mpasi mingi na motema koperdre ndeko Pichu oyo atiki biso. Merci beaucoup. On était là avec Eki Bumba, amis internautes. Nous sommes toujours là. Nous poursuivons avec les interviews. Merci beaucoup, amis internautes. Tozoko Bakaka, Naba interview. J'espère que les artistes sont tellement nombreux. J'espère que elle, c'est une actrice aussi. C'est une concert. Salut madame. Salut monsieur. Comment tu vas? Très bien. Na, je suis très ravi. C'est comme si c'est pour la première fois. Oya Tokanisa. Ouais, c'est la première fois que je suis venue accompagner notre secrétaire général du groupe Congo. Du groupe Congo. Ah ouais, je suis du groupe Congo. C'est aussi venir représenter Herman, je connais. Ah oui. Tes impressions par rapport à la réunion, comment ça a été? Ben, naye un peu en retard, mais j'espère que nakokota déjà osala tout nakota. Aujourd'hui, le monde des artistes en deuil, Papa Maïndo est parti. Est-ce que vous avez un mot par rapport à cette douleur qui vous accable? Oui, ça fait mal. Papa Maïndo aza papa oyo totala lors tozalaki na mike wana, idée kutu ya théâtre eza te. Bon, eza kaka pasi, mais tolela ensemble na famille. Merci beaucoup. Clin d'œil à toi, Herman Kassongo. De tous les temps, de tous les jours, là où tu es en train de séjourner au Canada. Nous poursuivons toujours avec les interviews avec le président JP Massamba, leader de la plateforme Tokanisa. Président Mbote. Oui, Mbote na yo. Ah, Gino là, ozanga raté, hein. Nga makambo. Nayebi. Yebela vitesse à G. Yebela vitesse à G. Bulukutu te ye na Congo Suisse TV. Bulukutu, ça c'est du bio. Elingi olakisa ke Congo Suisse TV, c'est du bio. Kuna toliaka ya bachambre froide te. Vraie information, c'est Congo Suisse TV. Bulukutu e yoka solo ya Congo Suisse TV. Tsunga e. Bana kini, bana poto, wapi wapi, partout bisika bozali, vraiment site na bino yango oyo, site mwa site ya malonga, Congo Suisse TV, moko te ekokani na yango. Donc mutu nyonso poto koyoka masolo ya kitoko, okolanda masolo ya kitoko, baémission ya kitoko ya bino yango oyo. Donc mosusu eza te. Donc bokosanti bilengi nango, bokodécouvrir masolo ebele, bokomona makambo ebele. Donc esepelisa bino, elongola bino mwa basusi banini. Donc site na bino yango oyo, boyoki yango, hein? Bisous, bisous. Bisous, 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 bisous. Oui, bana poto, bana bipai nyonso ezwami bino bolanda biso. Vraiment, bozape zape te, bolanda kaka Congo Suisse TV. Yango nde pene eza na masolo ya malonga, eza na makambo pene ya malonga na kanisi bozala décider. Hein? Congo Suisse TV, hein? Congo Suisse TV. Nagangi bafwe! Eh, yo ngombi yo muntu. Grand merci aussi à Nadège Botei. Nadège Botei, bon rétablissement, bon retour na Moussala. Grand merci aussi à celui que j'appelle notre superviseur Papi Lokongo. Merci à toi, mon réalisateur Jires Kilongo. Restez branchés et retrouvons-nous à la prochaine numéro. Bye. Yebela vitesse à G. Yebela vitesse à G.